bandeko tozali ko pambola nzambe lisusu na mokola lelo to pesi nzambe merci mingi na opportunité oyo asili ko pesa biso pona koyeba ko sola lisusu na oyo etali makomi na nzambe mbote mingi na bandeko nyonso bazali kolanda biso to pamboli nzambe pona occasion oyo apesi biso lisusu mokola lelo toyeba komonana nzambe akumisama pamba te ndenge tosili koyeba na kati na makomi hasard ezalaka te parce que notre Dieu est un Dieu de précision, notre Dieu est un Dieu juste qui connaît toutes choses par avance et tala que lelo apesi biso sous opportunité oyo tokomisi nzambe pe topamboli nzambe pona tina ya mokolo oyo et surtout tozali kopambola penza nzambe pona tina ya Radio Planète Béré pona occasion oyo ezali kopesa biso ya koyeba kokabola liloba na nzambe ezali instrument moko makasi oyo ezali kopermettre biso toyeba kokabola liloba na nzambe elongo na bana na nzambe pona koyeba lolenge nini makomi ezali kosalama bibelo lobi na biso na tango ya kala bana ya Béré bazalaka ba oyo bazalaka tango Paul et tango batei batei bango bakozwa bakovérifier na makomi tala ndenge liloba oyo lobi tala ndenge lobi ezali ndenge moko mote ya lobi tala boye na makomi ezali ndenge nini ezokende ndenge moko bazaki bato bazalaki déjà en avance na oyo tali mayele pona koyeba ko sosola liloba na nzambe bazali ko comparer toujours liloba na nzambe na oyo ezali koloba et donc lelo ezali pe sengo mingi ya koyeba ko zala na instrument oyo tobengi Planète Béré radio oyo ezali ko pesa pe opportunité toyeba ko vérifier makomi na nzambe toyeba ko tala makomi na nzambe lolenge nini nzambe azali koloba donc topamboli nzambe mingi pona tina na radio oyo yango wana toko remercier nzambe pona kotika moment oyo ezali koya na maboko na nzambe na kombo na Yesu Masiya tosambeli boye koyo na bikamwa tosili kotika na maboko na yo lisusu ngonga oyo yo mei kamba biso molimo na yo nzambe esosolisa biso pe bandeko nyonso bazali koyoka tika ete ekolo oyeba kopesa biso mayele kofungola biso mayele po ete Seigneur que ta parole oyo ezali kodiviser koséparer les jointures et les moelles et percer pe kokuta penza na kozala kolonama na kati na terre moko fertile na kombo na Yesu Masiya amen. Bandeko mbote mingi lisusu na kombo na Yesu Masiya alolenge tozali kokuta na katango nyonso tu na mokolo ya lelo ezali lisusu ndenge na uti koloba opportunité malamu na ndenge tosile kobanda tozali kosola na oyo etali likambo ya l'église aujourd'hui, l'église dans le monde, l'église aujourd'hui makambo nini oyo tozali komonaka makambo nini ezali kosalama mais lelo oyo nalingi principalement na kende na sujet moko lisusu ezali kaka lolenge moko mais na facette mosusu tobengi yango l'apostasie dans l'église l'apostasie dans l'église elingi koloba makambo oyo ezali non pas lolenge tosalaki kokanisa kolinga komona mais tozomona makambo mosusu pamba te na lopoto apostasie ezali eloko oyo elingi koloba reniement public de sa foi chrétienne ou encore une religion. Rénonciation, qu'on renoncer. Et zali ekokipe kozala pona ba o bazali ba religieux to ba prêtre ndenge za mingi monaka soit catholique soit na nini mususu to nini pasteur to et loko nini pona ba prêtre to pona o bazali religieux ezali abandon de l'état sacerdotal ou de la vie religieuse. Et na zongeli lisusu mwa définition oyo ezali makasi mingi apostasie elingi koloba reniement public de sa foi chrétienne ou une rénonciation justement publique ou bien pe koki koloba pe ekoki kolakisa pe lisusu pona ba o bazali pona un prêtre tout ou un religieux ezali un abandon de l'état sacerdotal ou de la vie religieuse. Ezali une rénonciation publique à une doctrine. Ezali une rénonciation publique à une doctrine. Alors, yangonde tolobi lelo oyo l'apostasie dans l'église.
Et ce qui apostasie en moko ezali oyo towuti koloba, église ezali nini? Église yo nanga toyebi, bien sûr tolobaka église mbala mingi en termes général, na terme moko générique, tolobaka église oyo ezali etonga na Nzambe ndenge pa itokendaka kokutanaka, et deux fois tout ce que nous faisons c'est rallier tout koloba ite kokangisa église na oyo etali les 4 murs là où tozalaka mingi pona kokumisa Nzambe. Mais l'église va au-delà de cela. L'église va au-delà de cela. Pambate, l'église c'est pas simplement les 4 murs. C'est vrai, c'est un lieu où nous allons pour nos cultes, mais c'est aussi nenge makomi na Nzambe zali kotalisa biso lolenge Yesu Masiya alobaki je bâtirai mon église. Il dit je bâtirai mon église. Et ce que tandi na lolenge Yesu alobaki yango alobaki kaka te na kosala kaka les 4 murs. Non, abina ko bâtir église. Donc ezali na connotation moko vaste, moulayi munene. Bien sûr, c'est par rapport à ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui dans nos églises, que nous avons sa définition, oyo, le lenge na le lenge, malembe, malembe. Et église, oyo tobengi, ecclesia. Ecclesia, ezali, normalement, na tango ya kala, na tango ya baromain, na période wana, bazalaka na esika moko, bazalaka kokende, kosangana. Bato bazaki kosangana, kune zaki, bato oyo bazaki, babengami libanda. Bazali kobenga malibanda bakene kosangana esika moko boye et esika wana bazaki kosangana yango wana nde ezalaki synonyme ya ecclesia. C'était pas l'église telle que nous avons donné la définition maintenant, mais c'était justement esika bato bazaki kosangana wana. Et ces gens-là qui oyo bazaki kosangana, ils avaient critère moko. Il y avait une critère précise. Bazaki kosangana pour un but précis. Bazaki na but moko bango surtout makanisi moko, but moko et loko moko basengi na bango kosala. Mais deuxièmement, eloko ya motuya ezalaki le fait que bazaki kosangana wana bango nyonso bazalaki na oyo tobengi full citizenship. Elingi koloba que ba oyo bazaki na droit ya kosangana na kati ya ecclesia wana ce noyau oyo bazaki kosangana libanda o babengi bango appelé o babengami libanda call out o babengami nini libanda bazaki kosangana non seulement pour faire partie ya ecclesia wana esengeli kozala pe na full citizen oyo pona ba oyo bazaki ko comprendre te na anglais elingi koloba bato bazaki toloba pleinement d'identité complète bazaki na droit ya kozala na esika wana. Alors Paul tango azali koloba na bana na Nzambe azali pe ko expliquer na bana na Nzambe ba oyo bazali kosangana na église songolo, na église ya Corinthe, na église ya Thessalonique, ya na église donc na mikanda azalaka kokoma azali koyebisa bango bino bato bobengami na libanda, bino bato bobengami bolongwa na système oyo ya mokili, bobengami bopanda na eloko moko, boza na makanisi moko, boza na makambo moko, boza na lolenge na bino pe bozali na oyo identité na full citizenship, na full citizen ya mboka to ya isika wana bino ndo na droit ya kovandaka kokanisaka kosaka makambo ndenge esengeli. Alobi bino kuna bato bobengami libanda azali kokomela bango tango nyonso tu kopesa bango ba instruction. Aujourd'hui également connotation wana ya église ça un peu évolué na sens nini na sens que aujourd'hui nous appelons église partout oyo assemblée moko esili ko vanda esili ko sangana bato basangani 2 3 4 5 6 7 basangani toke oke boye ba miponi moto moko mokambi tout ça là bapesi yango kombo assemblée et bimi église na miso na bato. Alors, dans ma définition, na pesika ma définition moro succincte, ce n'est pas la peine de rekotaka na ma définition makasi, mais elle est succinctement pour te ba kososolelo koni tuzali kosola na mokolo ya lelo. Na pesika définition il y a apostasie, reniement public de sa foi chrétienne ou une rénonciation publique de sa foi chrétienne.
ou bien encore ils allaient une rénonciation publique à une doctrine, et qui peut causer pour les religieux, comme je l'ai dit, abandon de l'état sacerdotal ou de la vie religieuse. L'apostasie dans l'église, c'est aujourd'hui, makambo oyo tozali komona na kati na église yango wana nde oyo tozali kolobela lelo oyo. L'église na uti ko sa définition na yango soki totie yango esika moko apostasie na église définition oyo to uti ko pesa mibale oyo elingi koloba tout simplement reniement public de sa foi chrétienne, reniement public, rénonciation publique, il y a makambo na nzambe. Puis, to épouser, to zui, oyo ezali ya mokili. Publiquement, nous avons renié notre foi au travers ya comportement na biso. Na yebi tango mosusu ndoko molinga mi okomitu na pasteur ozali koloba nini? Tika na zonge la lisusu mwa moke malamu. Tango toyi koloba makambo etali apostasie dans l'église, toyi koloba boye. Ezali makambo oyo biso au travers ya comportement pratique makambo tozali kosalela o tozali kosala tozali na maloba na biso tokotanga kombo tango mosusu ya Yesu Masiya tango mosusu tokotanga kombo na Nzambe mais na pratique na ezaleli na makambo tozali kosala nous renonçons complètement à notre foi chrétienne, nous renonçons complètement, nous abandonnons justement l'état sacerdotal ou notre vie religieuse ndenge esengeli. Pambate Bible lobi na biso eloko oyo ya motuya. Bible lobi na biso que d'abord biso en tant que bana nzambe, nous sommes un sacerdoce royal. Nous sommes un peuple acquis. Nous sommes un peuple acquis. Tozali bato oyo un peuple saint. Bato oyo nzambe asili ko pona. Pe akufeli pona biso. Mais lelo oyo makambo tozali komona na kati na communauté na kati na biso na oyo etali makambo na nzambe, notre vie religieuse, notre vie chrétienne, tozali komona lisusu te lolenge makomi elobi na biso. Pamba te ndeko molingami po ete toyeba kokende na lolenge ndenge esengeli na biso to comprendre eloko moko ya motuya que christianisme, to oyo to bengi la chrétienté, ce n'est pas une religion. Mbala mingi to bosani likambo oyo, to zui kozala chrétien lokola yango de religion. Ezali religion te na yebi na ko surprendre yo tango mosusu. Mais ce n'est pas une religion. La chrétienté n'est pas une religion ndeko molingami. Soko zali koyoka ngai na ko bandela lisusu. La chrétienté n'est pas une religion. Christianisme, ce n'est pas une religion. Pambate, eloko ya motuya, na kati ya oyo to bengi la chrétienté, ezali la relation personnelle avec Dieu, relation personnelle avec Dieu au travers de Jésus-Christ, son Fils unique, notre Sauveur et notre Seigneur. Donc ce n'est pas une religion, mais c'est une pratique de vie. C'est-à-dire que c'est une vie, c'est un style de vie. Voilà. C'est le terme un style de vie. Ezali religion, mais ezali un style de vie. J'ai accepté Jésus-Christ dans ma vie. Désormais, je vis comme Christ. Parce que la parole de Dieu nous dit, nous sommes appelés chrétiens et Nikoloba. Comme Christ, j'agis comme Christ, je parle comme Christ, je raisonne à la manière de Christ, je fais mes choses, les actes, je pose des actes à la manière de Christ. Parce que je suis appelé chrétien, comme Christ. Le lenge na ko vivre le lenge yazaki kozala. Vous le bina biso à partir du moment où yo yambi Yesu Masiya, molimo na Nzambe kote pa ina yo, mind ya Christ. Kanisi. Il y a Christ, bozali na ye nyonso, yangonde vandi suko na kati na yo. Et vandi complètement na kati na yo. Et au bandi suko yo kotambola, koloba, kosala, biloko nyonso tu, lolenge Christ azaki kosala. Et lui koloba que
eza lisusu likambo kaka ya dimanche te, eza likambo kaka ya okende na etonga na Nzambe dimanche te, ezali likambo kaka ya okende etonga na Nzambe te kaka soki convention moko ezali, ezali likambo ya okende na etonga na Nzambe te kaka soki Noël ekomi, ezali likambo ya okende na etonga na Nzambe te kaka soki tokomi na bonne année, ezali likambo ya okende na etonga na Nzambe te kaka soki ezali Pâques. Non, c'est un style de vie. Et Nicolo que même na libanda, ezala lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, bazali ko mona na kati na yo bonzambe, bazali ko mona na kati na yo Yesu Masia. Pamba tendo ko molinga mi tango mosusu moto mosusu ko mona Yesu te lolenge oyo esengeli. Yesu oyo ya ko mona kaka ezali kaka yo. Ezali kaka lolenge yo moko ozali ko se comporter. Yesu na ezali kaka oyo yo ndenge ozali kotambola wana nde yo ndo kotalisa ye Yesu. Po Bible lobi na biso clairement que nous sommes l'image et la gloire de Dieu. Et Nikoloba moto oya lingi ya mona Nzambe ifa mona yo atala bonzambe na ye, atala image ya Nzambe, atala gloire ya Nzambe epai na yo tala ndenge nini moto ya koya pe na kati na bonzambe koyamba Yesu Masia. Donc ezali koloba na biso que la chrétienté n'est pas une religion. Lorsque je parle de Christ, je parle d'une relation personnelle avec Christ. Relation personnelle. Et je vis comme Christ désormais dans ma cambo surtout. Ezali koleka na kati na vie na ngai. Tala ndenge nini ndoko moninga mi ezali ya motuya. Mais lelo oyo to moni ke na kati na baingom na mangomba et particulièrement na ba communauté na biso pe na mokili lelo oyo apostasie et koti na kati na église. Beaucoup ont renié leur foi, mais ils se sont accrochés dans la pratique. Dans la pratique, beaucoup ont renié leur foi, ils se sont accrochés dans la pratique. Ce sont ces pratiques-là, pour Nabango, c'est ça l'église. C'est ça les rituels de l'église. Mais l'église, ce n'est pas ça. Tant où je bâtirai mon église, pratique était une armée d'hommes et de femmes. Telemi na bonzambe bazali pe ko pousser mosika le royaume des cieux ko panza ko kabole yango ko lakisa bonzambe na biso bonzambe ya nzambe na kati na biso tale loko ya motuya ndoko molingami esenga na biso koyeba. Alors koloba na sujet oyo ya apostasie le oyo ezali moi sujet moi molai tango mosusu na kozwa tango ya kosilisa yango te ndoko molingami mais ndambu oyo nzamba ko pesa biso makasi ya koyeba ko sala koyoka ekozala ya motuya. Nalingi po ete tokoma na tokende nango penza kososola malamu tokende na kati na makomi. Na kati na makomi, je suis allé dans la parole de Dieu, nazalaki surpris de façon moko makasi. Ma surprise ezali boye. Na kati na makomi na keko kuta verset moko ya motuya ezali koloba na biso na kati na mokanda na Ézéchiel. Na Ézéchiel chapitre 8. Pour na oyo azali kolanda soki ozali na possibilité tokoyeba kokende na Ézéchiel chapitre 8, chapitre 9, chapitre 10 tokotambola mwa moke esika wana pamba teza na eloko ya motuya nzambe azali kolakisa biso esika wana. Eloko ya liboso nalingi totanga nani makomi chapitre 8 ya mokanda na Ézéchiel tokotanga Bible lobi na biso boye na verset 4 tobanda yango na verset 4. Et voici la gloire du Dieu d'Israël était là, tel que je l'avais vu en vision dans la vallée. Il me dit, fils de l'homme, lève les yeux du côté du septentrion. Je levai les yeux du côté du septentrion et voici cette idole de la jalousie était au septentrion de la porte de l'autel à l'entrée. Oh, Toleki na verset 6, et il me dit, fils de l'homme, vois-tu ce qu'ils font? Et il me dit, voici ce qu'ils font. Gloire ya Nzambe pour expliquer un peu au moment où tu as kotanga libana Nzambe. Na makomi na verset 4 walobi na biso. Et voici la gloire du Dieu vivant d'Israël était là. Kembo na Nzambe. Lolenge Ézéchiel amonaki yango na kati ya vallée.
Alors, amoni lisusu, nkembo na nzambe lisusu, nenga mona ki na vallée, amoni yango lisusu, et kotelema manakati ne tonga. Il me dit, fils de l'homme, lève les yeux du côté du septentrion, lève les yeux du côté du septentrion, et voici cette idole de la jalousie était au septentrion de la porte de l'hôtel, à l'entrée. Habitala tombola miso. Tombola miso. Ezali lokola nkembo na nzambe, na kati na nkembo na nzambe, mungongo ezali koloba. Koloba nike, tombola nini moto, fongola miso, tala, epai hôtel ezali. Habit omoni kuna, namoni idole moko ya jalousie. Idole ya jalousie. Bana na nzambe, soko zali na makomi, soko zali na mapape, zali kokoma, et koza malamu mingi, au pointé ba point oyo. Pour ko permettre yo atana sima awa, yo moko kenepe ko luka ko sala ba recherche na yo. Et loko liboso, et pointé, kembo na nzambe, ezali koloba, na kati, mongongo ezali koloba, et la kisi lobi, tala kuna, omoni na hotel ya nzambe, tala idole ya jalousie avandi wana. Oh! Toleki na mokanda na 6, alobi neso lobi, fils de l'homme. Et il me dit, fils de l'homme, vois-tu ce qu'ils font les grandes abominations que commettent? Voici. Vois-tu ce qu'ils font les grandes abominations que commettent ici la maison d'Israël? Alobi omoni, tala makamboyo, ba abomination, oyo, bana na Israël bazali kosala. Ndako na Israël ezali kosala. En d'autres termes, bazali koloba ke tala ndenge nini bana nga bazali ko se comporter. Tala ndenge nini bana bazali kosala. Tala na kati na ndako na ngai makambo ezali koleka. Na lingi na attirer attention na yo na likambo moko ya motuya. Awa ezali te ke twali koloba awa eloko moko libanda. Bible lobi na biso ezali na kati na etonga na nzambe, na kati na tempelo na nzambe. Na kati na tempelo na nzambe. Na kati na tempelo na nzambe. Na lingi ndoko bolinga mi okanga. Na kati na tempelo na nzambe. Bazali ko décrire biso. Bible lobi na biso tala na hotel kuna. Idole ya jalousie ya bandi wana. Na kati na tempelo na nzambe. Alobi idole ya jalousie ya bandi wana. Idole ya jalousie ya bandi wana. Qu'ils commettent, Abi Omoni, et Nassimanangwa Alobi Naye, Alobi, vois-tu, verset 6, ce qu'ils font, Aïta Nengalo Bazali Kosala, Abomination Minene Bazali Kosala, Nakat Nandaku Nangai, Nengendaku Nanga Makam Bazali Kosala, Nakati, Nandaku Nangai, Makam Bazali Kosala. Pour que Bazali Kosala Yango Ponanini, Bazali Kosala Yango Ndengwana, pour que je m'éloigne de mon sanctuaire, pour être dans l'ongwa. Na isika na ngai ya kovanda, isika na ngai ya peto, na sanctuaire na ngai, pote na longwa. En d'autres termes, pote na longwa na ndako na ngai. Mais tu verras encore d'autres grandes choses. Alobi, okomona isu makambo minene. Na la kisuyo déjà na hôtel. Jalousie evandi wana. Atalisa lobi susu, makambo mosu bazali kosa na kati na ndako. Ya minene, pote ba longola ngai. En d'autres termes, ba longola présence na ngai. Présence na nzambe la présence na ngai na kati na itonga na nzambe na bima baza ko sala nde makambo oyo na ko la biso isu makambo susu ya minene Bible lobi na biso na verset 7 Bible lobi alors il me conduisit à l'entrée du parvis sikoyo ekumbiye et bandi ko tambwisa ye komisi na kati na parvis. Je regardais et voici il y avait un trou dans le mur na kati na parvis ya nzambe atelemi esika wana. Alors, tala atali boya moni libulu moko na kati na mur. Libulu oyo ya moni na kati na mur to lidusu to loba na kati na mur. Komona ye amoni yango. Verset landi elobi na biso loko boy. Totanga yango lisusu ma moke. Verset 8. Et il me dit, fils de l'homme, perce la muraille. Je perçai la muraille et voici, il y avait une porte. Ayebisiye. Pasola mur wana. Omoni dibulu wana na moni yango. Abi fongole yango. Pasola mur wana. Tanga pasoli mur wana. Bible lobi na biso a koti na kati. Amoni porte moko. Peya yebisi susu. Il me dit, entre. Abi kota na porte yango. Kota na porte yango otala. Ba abomination oyo bazali kosala na kati. Ndeko molinga mina lingi na tali so lisusu. Naza ko insister. Awa description. Il a dit que na mokanda na Ezekiel, il a dit que ma description na kati na tempelo ya nzambe.
Alobita la nakati. Bible le verset 10, j'entrais et je regardais. Et voici, il y avait toutes sortes de figures de reptiles et de bêtes abominables. Et toutes les idoles, et toutes les idoles, et toutes les idoles de la maison d'Israël, peintes sur la muraille tout autour. Alléluia. Alobi omoni, mur nyonso tout, mur nyonso tout, et ton ami, na banini, na ba dessin, ya ba idole, ba dessin modèle na modèle na kati kuna. Idolâtrie ezaki na kati ya kosakanate. Wapi, li dessous na kati na temple na Nzambe. Li dessous na kati na église na Nzambe. Atalisi ye makambo nyonso tu oyo. Alobeli ye makambo nyonso oyo. Oh, ndeko molingami. Ezali pasi mingi. Tango mosusu tango zali kotala makomi na Nzambe zali kopesa yo pasi na motema. Il me dit, entre et vois les méchantes abominations qu'ils commettent ici. Verset 10, j'entrais, je regardais, et voici, il y avait toutes sortes de figures, de reptiles, de bêtes abominables, et toutes les idoles de la maison d'Israël, peintes sur la muraille du tout autour. Dans verset 11, alobi na yetala lisusu atali, 70 hommes, des anciens de la maison d'Israël, au milieu desquels était Jassania, fils de Shapham, se tenait devant ses idoles, chacun l'encensoir à la main, et il se levait une épaisse nuée. Il se levait une épaisse nuée. Il se levait une épaisse nuée, et il me dit, fils de l'homme, vois-tu ce que font dans les ténèbres des anciens de la maison d'Israël? Chacun dans sa chambre, pleine de figures, car ils disent, l'Éternel ne nous voit pas. L'Éternel a abandonné le pays. Yokandenge balobi atalisi ye bakambo nyonso ezali koleka na kati na ndako na Nzambe ba abomination minene minene pe alobi na ye alobi omoni e bato bazali kosala ngo ezali bakambi wana ba sacrificateur abi ba po ete bango balobi Nzambe azomona biso te bazosala makambo na bango na kati na bashambre na bango na kati na kuku bazosala makambo na bango bakalisi naza komona bango te bakalisi naza komona bango te balobi oh l'Éternel ne voit pas. L'Éternel a abandonné le pays. Kenzambe a abandonné et Tonganaye. Et il me dit, dans verset 13, toujours dans Ézéchiel 8, tu verras encore d'autres grandes abominations qu'ils commettent. Dans verset 14, à l'obinaye. Verset 13, à l'obinaye. Abomination oyo. Na 14 à l'obi, et il me conduisit à l'entrée de la porte de la maison de l'Éternel. A kumbieti na porte ya ndaku na Nzambe. Du côté de Septentrion, toujours, à Ébicier, voici, Tala. Il y avait là, Bassi Bavandi, les femmes assises qui pleuraient Tammuz. Ce que vous avez commis, vous avez dit que c'est comme Kombo Oyo. Alors, qui pleurait Tammuz. Parce que Bavandi, wana bazali ko de la Tammuz, bazali ko de la ye. Et l'eau koni bazali ko de la ye, otokoye bayango na sima. Bazali ko de la Tammuz. Dans verset 15, Bible le dit. Et il me dit, vois-tu, fils de l'homme, tu verras encore d'autres abominations plus grandes que celles-là. Alors, omoni nan makamote. Pour être na récapituler avant que tu continues. Altalisie di bosso, hôtel na Nzambe. Alors, omoni, jalousie et vandi. A commissaire na parvi. Alors, omoni, tala di boulou oyo. Fongoli yango, fongoli a koti na kati atala boy. Oh, ya. Makamizali ebele, abomination sur abomination. Na mur idolâtrie ya kosakanate ba komi makabatia makambo ba ndenge na ndenge ba peinture ya modèle na modèle alobi omoni makambo azali kosala amoni porte mosusu alobi fongola porte na kota na kati ya kota ba omoni makambo azali kosala ba ancien ba sacrificateur bato bazali bakambi bato bazali ko abi omoni makambo azali kosala na kuku balobi toza komona Nzambe azomona biso te eloko moko te ezali koleka alobi tala bango malamu alongoli wana akumbi ya lisusu ndenge awa tozali komona na porte na entrée. Atalisa bi moni makambo minene oyo bazali kosala tala bana basi oyo baza kolela nini baza kolela Tammuz na kopesa yo signification ya Tammuz ndeko molingami bazali kolela Tammuz bavani baza kolela
ayebisi na verset 15 alobite esili nano te na kokumba susu omona su biloko mosusu ya minene bazali kosala akumbi ye Bible elobi na biso na verset 16 elobi et il me conduisit dans le parvis intérieur de la maison de l'Éternel sikoyo akumbi sikoyo na kati na ndaku na Nzambe na kati penza na etonga na Nzambe na tempelo na Nzambe alobi et voici à l'entrée du temple de l'Éternel entre le portique de l'autel il y avait environ 25 hommes tournant le dos au temple de l'Éternel et le visage vers l'Orient, ils se prosternaient à l'Orient devant le soleil. Nakati ya temple sikoyo, à côté bateau sikoyo mibali 25. Bango babaloli mokongo na bango olieba zala nakati de temple ndenge zalaka bango babaloli mokongo pesi temple mokongo babandi kotala na bango pa moyi ezali kotelema bazali ko worship bazali ko adorer bazali ko kumisa moyi oyo. Nzambe asepeli na yango te. Asepeli na yango ata moke te pesi ye pasi na motema. Balobi likambo nini ezali koleka oyo? Ayi makambo oyo ezali koleka. Na pesa yo quand même une petite histoire. Makambo ezali koleka. Tango ezali koleka oyo Ezekiel na kati na Babylone. Ezekiel epito ba image to oyo nzamba lakisi. Ba image moko makasi. Image moko makasi. Na kati nango kuna okomona ndenge ba décrire biso na Ezekiel 8 oyo babi image ya jalousie evandi wana na kati ya hôtel image ya jalousie na hôtel. Deuxième point ya makasi balobi na biso ba elda ba ancien ba oyo ba kambi ba sacrificateur banani balobi bango bavandi na kati kuna na kati ba chambre na bango pona madusu na kati tambo fongoli okoti porte bafongoli bango na kati baboma balobi nzambazo mona bisote nzambasa kenda na ye bazo sala ba abomination ya minene na kati wana ayi makamba zali ko sala zali minene ba peinture ndenge na ndenge idolâtrie ya modèle. Troisième point olongwe okoti alongwe sika wana akumbieti na porte akero lakise susu basi bavandi wana babaloni elongi na bango baza kotala Tamuse baza kolela Tamuse. Quatrième point de komolingami na kati siko ya temple na kati penza na parvis intérieur akero kuta lisusu nini ba mibali 25 oyo bavandi bango bavandi wana bazali ko bapesi mokongo na temple bazali sikoyo ko adorer soleil. On a oya yebite soleil ezaki biloko oyo ba perse ba égyptien bazaki ko kumisa tango nyoso tout même ba grec moi kwa nyoso tout wana bazaki ko salela ba milimo oyo ko kumisa yango. Mais pour na pesa yo moi explication moke na oyo etali Tamuse po tango mosusu na kotanga kaka boyo koyeba te Tamuse ezali nini. Tamuse ezali ndeko olinga mi Tamuse ezalaki oyo tokoki kobenga lelo oyo ezalaki nzambe ya ba acadien. Nzambe ya ba acadien ba benga nzambe ya végétation ya ba acadien. Ezalaki pe en même temps symbole moko makasi na kati na tango ya kala ezalaki symbole ya rebirth, death and rebirth de balobaka. Ndenge kufa na renaissance sur le plan naturel. Et yango wana lelo oyo ezalaki pe lisusu oyo tozali koloba selon mythologie grecque ndenge ezalaki kolakisa biso ke yango wana ezalaki mobali ya Ishtar azali oyo nzambe oyo ba indien ba hindu bazali kosambela tango nyonso tu balobi Tamuse wana chaque année azalaki kokufa na sama na été aliko kufa mingi et na mois oyo ya juin azaki entre juin et juillet et soki akufi ndenge wana ndenge bazaki koloba ke molimo na ye ekoya demo moko akozwa yango akumbi yango ake nango na kati na mai na esika moko kuna akovanda kuna pendant un temps ti mokolo bakolinga kobimisa ye babimisi ye baye ale abotami lisusu abimi liboso ebala basi oyo bazalaki kolela tango oyo période oyo ya kufaka pe bango bakobanda kolela na ti tango mokolo ye akoya kobotama lisusu azonga e nyonso oyo ezali kosama wapi na kati na etonga na Nzambe azalaka oyo bazali kobenga nini
et tango ya kala na selon histoire ya mythologie wana bazali ko faire comprendre biso que oyo Babylone neni roi tout ba reine ya Babylone tango ya kala Semiramis yende oyo na kovanda bango na mwasi na ye nde babotaka mwana oyo bango bazali kobenga Tammuz. Mais selon histoire pona katango na mokuse ezali eloko bazali kolakisa biso que Tammuz abotami na relation moko ya fornication entre banzambi oyo tango na bango kosangana nde eloko bango bazali kokumisa ezalaka nzambi oyo ya ba Akadien nde na uti koloba azalaka nzambe na bango bazali kokufa pe ko ressusciter na sima po ete bango basepela bavanda na ye elongo ye nde bazalaki kokumisa etango nyonso tu na chaque mois bazalaki azali kokufa na mois ya juin na mois ya juillet ti aye kobotama lisusu azongi lisusu ndenge azalaki ti akokende kokufa su mokolo mosusu soki olandi malamu nasali parenthèse moko moke awa soki olandi malamu okomonaka na mboka pe epai tozali kuna ezali na bato mingi oyo bazalaka na temps moko boye bakufaka po ezali rituel na bango basalaka pona koluka succès. Il faut akota 3 jours esika moko boye, il faut bakuma molimo na 3 jours esika moko boye, il faut basala boye comme ça après 3 jours abimi ale succès zongi kaka ndengwana makambo mingi ezali koleka ezali loko moko ya kobomba tendo komolingami mais ezali sujet na ngate ya lelo na kokende na yango penza te ezali pona koloba eteke na kati na etonga na nzambe alakisi makambo oyo ezali koleka alobi bazali ko adorer le dieu soleil bazali ko adorer Tammuz na kati na esika wana bazali ko adorer binzambe ndenge na ndenge nyonso wana na kati na etonga na kati na tempelo na nzambe alobi bazali ko sala yango boye po présence na nga elongwa ndelo ko nzambe bazali koloba alobi bazali ko sala boye po présence na ngai elongwa ndeko molinga misoki totangi totali makambo oyo lelo oyo tokomona kake na kati na biso lelo oyo na baetonga na biso lelo oyo na baetonga na biso lelo oyo na baetonga na biso lelo oyo madusu ezali boni ndeko molinga mi madusu ezali boni ndeko molinga mi oyo lelo oyo soki ya solo molimo na nzambe koti elobike tofungola bamiro oyo tobanda kotanga kobimisa eloko moko na moko tokomona makambo oyo ezali kosalama bible elobi na biso ke na kati kuna tango Ezekiel azali kotanga kotala description oyo nzambe azali kolakisa ye alobi na hotel oyo tokoki koloba lelo oyo na chair abi la jalousie esili kovanda makasi abi jalousie evandi mpenza ya kosakana te n'est-ce pas eloko tozali komona lelo oyo n'est-ce pas eloko oyo tozali komona lelo oyo na kati na biso bana na nzambe oyo jalousie etondi jalousie evandi oyo biso na biso basali tozali koyokana te biso na biso basali tozali oyo soki yasali kuna nga mpe na kosala po boye ye mpe kuna te nga na kokende te bino bokende kuna te parce que boye mpona nini po jalousie esili kovanda na kati na hotel elingi koloba eke na kati na biso bana na nzambe to na mosala monene ya kosala oyo esengeli na biso toyeba liboso topointe loboko na bandimi to na bandeko mosusu esengeli biso moko toyeba na kotala est-ce que na kati na ngai mosala na nzambe oyo nazali kosala yango na kosala yango po na kembo na nzambe to na kosala yango par défi to na kosala yango par jalousie to na kosala yango par gain ezali ba question oyo tosengeli na biso komituna awa ba décrire la situation oyo ba décrire yango ezali même situation oyo tokoki komona lelo oyo na kati na baitonga na biso na kati na batemple na biso tokoki komona situation oyo lolenge moko makambo ezali koleka tobondi tozali komona eke bato bazali kotema na kati na itonga akoya na ye wana ya solo me molimo ne ezali wana te présence ntango mosusu me makambo ne ezali na nsima asala makambo ne libanda boni bazali kokumisa Tammuz parce que mingi eloko nini oyo tobengi idolâtrie ezali eloko oyo yo telemisi yango likolo na nzambe eloko nyonso oyo yo telemisi likolo na nzambe ezali idolâtrie elingi koloba ke soki lelo oyo olingaka mbongo koleka nzambe idole na yo idolâtrie idole na yo ezali mbongo soki yo olingaka bilamba koleka nzambe
c'est que idole ezali pe bilamba. Soki eloko nyonso oyo yo telimisaka likolo liboso na Nzambe automatiquement et comme automatiquement ezali idole. Alors soki ezali ndengwana boni na kati na bonzambe de oyo tozali komona to komona na kati na ba vie na biso yango nde nalobaki na ebandeli ndeko molingami mingi lelo oyo apostasie ekoti na kati na etonga na Nzambe pona nini apostasie na kati na biso na kati na communauté pona nini pamba te na monoko tozali kotanga Yesu me na ba pratique na biso na bizaleli na biso tosi to renia ye kala tosi to bwaka ye kala tosi to boya ye kala me na monoko na biso atikali me na biso moko na ba pratique na etamboli de makambo ndenge na ndenge azalaka lisusu te tala ndeko molingami epai oyo apostasie ekoti epai oyo apostasie ezali epai oyo tozali komona reniement de notre foi chrétienne. Parce que Bible na biso nyonso ekosalamaka par la foi. La foi est une ferme assurance, une démonstration des choses que nous ne voyons pas. Une ferme assurance des choses qu'on ne voit pas, mais une démonstration. Vous voyez? Alors, mais biso nyonso tout Bible na biso que la victoire qui a triomphé dans ce monde ici, c'est notre foi. Mais aujourd'hui, notre foi, c'est au régner foi. Bien sûr, on retang à Yesu, mais espoir n'angezali et l'oko mosusu. Et l'ike n'angezali et pas imosusu. Ezali déjà une rénonciation déjà à la foi chrétienne. Makambo mingi oyo na tango kaka ndeko molingami eke makomi na Nzambe yo salelite yo landite to makambo Nzamba lobi alingi yo osala yo lingi otambola selon volonté na ye otambola selon makambo na ye soki yo saleli yango te automatiquement oza na kati na apostasie parce que on renié foi na on renié ta foi on renié ye Nzambe yango na utaki koloba eke tokotanga kombo na Yesu na monoko mais na ba pratique na biso tositorénia e bandakala. Et c'est ça l'apostasie. Et aujourd'hui dans nos églises, beaucoup de pratiques que nous faisons dans l'église, ezali ya bonzambete. Beaucoup de pratiques que nous faisons na kati na baitonga na Nzambe, ezali ya bonzambete. Yesu akotuna biso moko mususu. Est-ce que ngana tindaki yo oyo? Est-ce que ngana tindaki yo sala oyo? Est-ce que ngana baki no sala boy? Ezali kotala vidéo moko lobi awa. Moto pasteur a telemi akamati de kolonaye atie yango na libumu ya mama moko vanda ki soki mama na paso kazali na zemi soki ndengini pasteur tia le kolo na sapatu et pas ya nyati tamboli to yebite ayena le kolo nyata mama batu tia mama batu na libumu banda ko fina yango banda ko fina yebisanga isoki Yesu Masiya azalaki awa angaka sa leloko ya ndenge wana pamba te lelo oyo eloko to sengeni to kanisa ezali que na eloko nyonso na kosala esengeni na ngana tuna est-ce que Yesu soka azalaki alinga sala boye eloko motuya l'apostasie dans l'église makambe komi ebele de komolingami to mona na kat na etonga lolenge Apocalypse 17 le na biso Apocalypse 17 na verset 4 le cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate et parée d'or et de pierres précieuses et de perles. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution. Sur son front était écrit un nom et un mystère: Babylone la grande, la mère des impudiques et des abominations de la terre. L'impudicité dans l'église, le vol dans l'église, le mensonge dans l'église, les tricheries dans l'église. Nous réunions notre foi au profit d'un certain gain. Et là, comme na koki ko toucher awa na lingi ko toucher yango mingi tendo ko molingami po na lingite na koisa boyambi na yo na lingi ozala moto oyo o lenda minanu o landa nanu enseignement oyo pour comprendre sima nango makambo mosusu yo moko ko comprendre est-ce que je suis dans le vrai oyo tozali komona lelo oyo bino bina biso ni tomoni l'autel la jalousie mais l'impudicité aussi c'est sur l'autel. La prostitution à l'autel, le mensonge, le faux miracle et tout le reste des fausses prophéties à l'autel. Oh, de komolingami. Tout cela. Tango oye komi tango moko mabe. To komi na tango moko mabe.
tokomi na tango oyo mokili ekomi kokota non seulement c'est sile kokota na kati netonga na Nzambe mais c'est sili kokota abomination oyo ezali komonana lelo oyo na kati na etonga na Nzambe komona bato na baza na chorale moko nzoka babimaka na bango biso toyebaka te okomona na kati na etonga moko bato bazaka na intercession nzoka babimaka na bango biso toyebaka te okomona na kati na chorale na kati na etonga moko nzoka bakabelekaka na se biso toyebaka te mpona nini l'abomination dans l'église. Nous avons amené l'idolâtrie dans l'église. Toutes sortes d'idolâtrie, toutes sortes de mensonges. Et puis, tu as dit qu'au moi, oh, église, on ne pas en Nzambe zalité. Mais nous avons dit que yo moko, au tadibo moïna yo. Car l'apostasie dont je parle, est dans l'église, et na kat na ba vie na biso. Boni oyo lelo oyo to renier Nzambe. Boni to renier Nzambe. À partir du moment où mokolo mosusu na kei na feti moko otala bandoko zaki mariage ba bengisa ki nga to kei ezaki mwa mosika to komi kuna to vai na feti tout ça isili ndoko molinga mi banda ba bandaki ko tia nzembo Nzambe. Bato kobina na kati ya kotanga. Mais na ngonga kaka na minute oyo baye kotia na bosani kombo kutu ya isika yango ya musicien yango batie wana balobi vimba bato bakomi ko vimba pe na moni kaka ba protocole tozaka na bango na église oyo to monaka bango na église bazako ba protocole na ba na bayemi bango wana bake ko vimba na kati kuna ndeko molinga mi elingi koloba nini elingi koloba ke dimanche na za na église mais ce qui n'a bimi na pesi mo Congo na komi ko sambela Tamuse na komi ko sambela soleil na komi ko sambela biloko ya ndenge na ndenge na komi ko zongela zongeli mokili ndenge et sengeli. Et c'est ça qu'on appelle l'apostasie parce que on reniait foi na yo tout au long de la semaine. C'est l'apostasie aujourd'hui, c'est ça que nous voyons. Il y a un de tolobaki la fois dernière tant tu as dit ko solo ndeko mbalina mi tolobi to keba bana Nzambe tangu yango ekoki na sepelaka mingi planète béré ezali koloba tango nyonso tout koloba na bana Nzambe ke tokeba que personne ne vous séduise ndenge mokandela 2 Thessaloniciens chapitre 2 ezali koloba na biso et le dit que personne ne vous séduise d'aucune manière car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition, l'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu ou de ce qu'on adore jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu et se proclamant lui-même Dieu. Et le dit, il faut que l'apostasie commence. C'est vrai, il y a une période où tozali komona. Abi, mais nekeba moto à séduire yote na babilo comme l'apostasie aussi, c'est quoi? C'est aussi les fausses doctrines que nous avons parlé la fois dernière. Bien sûr, nous avons parlé de fausses doctrines nandenge ebele. Mais avant que na koma wana na ina zonga na mamoke na passage na biso na ibisaka yo tokotika la mamoke na passage na Ézéchiel 8, Ézéchiel 9, Ézéchiel 10 pamba telo ka motu ezali wana soki otangi malamu na oyo tokei nango na passage ya Ézéchiel chapitre 8 molimo na Nzambe ezali ko décrire pe ko lakisa na Ézéchiel tala makambo ndenge ezali koleka tala na kati liboso na hôtel idole ya jalousie tala na kati kuna komona na parvis tala makambo tala li douce ezali wana fungola la porte fungola yango fungola la porte afon la porte boy abi omoni makambo za koleka kuna ba ancien ba elda tala makambo azali kosala idolâtrie na kati ya kosakana te ba peindre ba mur na ba idole modèle alors bi kota siko na kati kota na kati akoti na kati ya tempelo abi omoni 25 bato mibali engambe bazali kosambela nini soleil abi omoni bango omoni oyomoko moni na miso alobi susu zela na kumba ya kumesu na porte mosusu alobi tala na porte moni basi bavandi bazako de la Tamuse ezali nzambi idolâtrie evandi na kati ya kosakana te atalisie biloko nyonso tu wana eloko ya motuya alobaka na ye ndeko moninga miso kotangaki passage oyo malamu soki otangaki passage oyo malamu alobaki neloko moko ya motuya alobaki na ye boye alobi bazali kosala likambo oyo pona nini abi il faut ces choses
po ete babimisa ngai. Soko tangi na verset 6. Il y a Ézéchiel 8 à l'Obinin. Il me dit, fils de l'homme, vois-tu ce qu'ils font? Les grandes abominations que commettent ici la maison d'Israël, pour que je m'éloigne de mon sanctuaire. Pour que je m'éloigne de mon sanctuaire. Pour que je m'éloigne de mon sanctuaire. En d'autres termes, que bazali ko sa makambo pour ba bimisa présence na ngai. Et limi ko loba que présence ya Nzambe ko vanda te et cohabiter avec le ténèbre. Et ko vanda te avec le ténèbre. Mais ce qui otangi passage oyo malamu ndeko molingami, okomona que bien que makambo ezali ko salama, il y avait quand même la présence de Dieu. Pour ceux qui Nzambe lobi bazali ko salama pour ba longo la présence na ngai, c'est que quelque part présence ezalaki nanu. Bien que makambo oyo ezaki ko salama. Ça prouve une fois de plus la grâce de Dieu. Ça montre que Dieu veut frapper, Dieu veut frapper, mais Dieu dit, na peste bino tango, tango na peste bino, bo soso la, bo longo na makambo na kat na bino, bo sino te tango monte kokita, batonyo so bakozika. Et c'est le temps que Dieu a donné à chacun. Le temps que Dieu a donné dans le temple de Kolobete, n'a pas peste bino tango, n'a pas peste bino tango, n'a pas peste bino tango, makambo kozali kosa n'a pas sepelate yangote, na hôtel n'a pas sepelate, na parvis n'a pas sepelate, na ba porte n'a pas sepelate, na bisika bo telemete bino ba porte n'a pas sepelate, na kati na etonga, ba bino bo vandi, na ba obazali kote yama, na ba obazali kote ya, alors bino n'a pas sepelate, mais na peste bino tango quand même, tango wana zali nini, na peste bino bo sosoli, mo limo na ngazo sa na po ite bo sosola, tango wana et awa azali ko expliquer na Ézéchiel tala makambo bazali ko sala alobi bazali ko sala yango pour que na bima na itonga, donc en d'autres termes pour être présence ya Nzambe elongwa. Et bango ba yebite makambo bazali ko sala ezali pour être présence na Nzambe elongwa. Et ce qui est curieux bana na Nzambe ezali le fait que ba ancien oyo bazali na kati de tonga tango afongola ki porte na kati na lidusu la libulu na simakuna bango bazali ko loba Dieu n'est plus ici, que Dieu est parti, Nzambe azo monate. Bango bazali ko loba Nzambe azali ko monate pona bango et c'est cela kala Nzambe sa kenda sa azara sous-souté. Mais la présence de Dieu était là justement pour montrer à Ézéchiel que oui, tala makambo bazali ko sala. Je leur ai donné le temps. Et je leur donne le temps maintenant. Et c'est la même chose. C'est le même message que Dieu apporte également à l'Église aujourd'hui. Dieu nous donne un temps. Dieu a donné un temps. Mais laissez-moi vous dire que la grâce de Dieu ne sera pas éternelle. Que ce temps que Dieu nous donne maintenant, ça ne sera pas éternel. Parce qu'à un certain moment, tel que la parole de Dieu dit, il faudrait que l'enlèvement est salama. Et quand l'enlèvement est salama de Komolingami, c'est là où on verra exactement qui était dans l'église, qui avait vraiment la vie de Christ. Oh, de Komolingami, et vous n'avez pas si mingi. Oh, yo, teyi batebele, teyi batebele, teyi batebele. Mais na souka na yango, nzamba do banayo, que, oui, éloigne-toi de moi, je n'étais jamais connu. Et donc, on ne peut pas passer dans mon thème. Alobi, je n'étais jamais connu. Alobi, que je ne te connais pas. On est différents. Alobi, je ne t'ai jamais connu. Que même à tant tango oyo zaki ko sa ba miracle na yo. Même à tant tango oyo zaki ko imposer ba main aux malades. Même à tango oyo zaki ko sa makambo na yo. Même à tango oyo zaki ko yembela ngai na kati na itonga na Nzambe kuna. Makambo zaki ko sala. Nyonso tu wana ngai na lobi na yebaka na ngai yote. Ezali pas si mingi ndoko molingami. Pona tango wana okozasuna eloko kolobate. Pona tango wana ozasuna avocat lisusu te. Avocat kaka ye aza na ngonga oyo. Nzambe Yesu Masia ye naza ko défendre na ngonga oyo. Nde tango yango oyo grâce au Nzambe apesi biso yango ya kososola pe ko changer ko bongola makanisi. To za sute batu oyo ko la basi ko bazali ko lela tamuse tango nyo surtout na kati na itonga na Nzambe. To za sute te mibali oyo bavandi baloli elongi na bango baza ko kumisa soleil. To za sute te bisika oyo Nzambe bino basali na Nzambe biso basali na Nzambe kutu na loba ndike na kati ya cher jalousie esili kotonda ndeko molingami tango na biso yangoyo Nzambe apesi biso tango to sosola apesi biso tango to sosola abomination oyo elongwa na kati na baitonga tala lelo oyo makambo ndenge ezali kobima ndenge mokili ekomi na ba internet makambo tokomi komona ya solo ezali pasi makambo tozali komona, mais il faut que ces choses arrivent pour être véracité ya Nzambe ekokisama.
nazali tango mosusu ko kamwa bandeko baloba lelo penza kutu ba pasteur penza baza sukite ba pasteur esila eloko penza te ndoko molingami biloko oyo ezali po ete liloba na Nzambe ekokisama parce que Nzamba sa lobaka yango banda kala yo tango zobeta lisolo wana oyo zolobake elelo ba pasteur makambo tomoni en tout cas tina te tam kutu musanza mangu de baby en tout cas ba pasteur en tout cas lelo oyo tout ça po tanga ma comité po soko tanga ma comité po za bososo de komoyi bake makambo oyo esengeli salama po nini po liloba na Nzambe ekokisama po liloba na Nzambe ekokisama maloba makambo ifo salama po emona na miso na tango wana ndeko molinga miyoko soso koloba ete en tout cas, il y a solo. Nzamba lobaka yango pendant il y a 2000 ans, il y a ceux qui combien d'années et tout ça et ils allaient kokokisa mara lelo. Talatina o na sengeli na kanga wana liba na Nzambe. Na sengeli na vie chrétienne o sengeli. Ils allaient religion na ke na chaque dimanche à l'église. Non, ils allaient eu un style de vie. Un style de vie ngi kolobake na kamati bo moi na ngai na kokanisi yango na o ya Yesu Masia. Makanisi na ngai, mind na ngai, makambo na ngai motema na ngai nyoso na kokezi na kokanisi yango na Yesu Masia. Oyo Yesu akotala, oyo Yesu akoloba. Yango wana ndenga na kangami na yango. Na solo ndeko molingami. Ya solo koloba na ngai ndeko na yoki yo ndengo zobiki ote ezali pasi mingi. Na sama loba nyeso tu ya Nzambe ya solo, mais Bible lobi na biso nini? Ezali yote moto kosala yango. Ezali molimo na Nzambe na kati na yo. Po asali yo ngolu. Yo tango yambi Yesu Masia molimo na Nzambe koti na kati na yo. Molimo oyo nde eko empower yo. Eko pesa yo pa eko pesa makasi pouvoir oyo ya kosalela makambo na Nzambe pe ngolu na Nzambe likolo na yo yango nde ko permettre yo oyo ba ko vivre cette vie oyo Nzambe azali koluka. L'apostasie aujourd'hui dans l'église ezali kaka na basalité et na biso pe bandimi na biso bandimi ndoko molingami mais tika na talisa yo ndenge Nzambe azali koloba awa na Ézéchiel awa na 8 ndenge alobi ils font ces choses pour que je m'en aille. En d'autres termes, pour que Kembo Nangai, présence Nangai et l'ongwa isika oyo. Mais la ligne suivante, otala et loko oyo. Na Ézéchiel chapitre 9, na verset 3. Na ligne kanga cheminement oyo malamu. Ils appellent malamu pe yo moko soko vandi ou ko étudier yango malamu. Tala cheminement ya likambo ezali kodeka. Scène oyo ezali kodeka sikoyo. Dans Ézéchiel chapitre 9, dans verset 3, la gloire de Dieu s'éleva. La gloire de Dieu d'Israël s'éleva du chérubin sur lequel elle était et se dirigea vers le seuil de la porte de la maison. Et il appela l'homme vêtu de lin et portant une écritoire à la ceinture. Nkembo na Nzambe telemi, ingo ba ke présence na Nzambe telemi. Et longwe et pas ezaki likolo ya ba ange nou ba chérubin. Et telemi longwe wana e bandi ko kende et se déplacer ke na seuil ya porte niko ba ke pembeni na porte donc kei et longwe ne sika yango ezaki po normalement et sika ba chérubin bazalaki ba vandaka c'est là où c'est et pas oyo ezalaki le lieu saint de saint, c'est là où il y avait l'arche. Alors elongwe sika wana e koti siko na kati na etonga na kati na ezo tambola siko ezo kende e komi siko na kati na kati na etonga siko na tempelo etelemi na seuil na kati e komi sika wana na kozongela ka siko oyo mamo kesima na kotangelo verset 4 mais na kozongela ngo sima mais na lina taliso cheminement na yango modimo Nkembo na Nzambe et comité et longwe na lieu saint de saint et telemi et bandi ko bima ezo kende comité na katikati etonga. Na verset 10 na Ézéchiel 10 plutôt, na chapitre 10 ce que komaki chapitre 9 verset 3 tanga sikoyo chapitre 10 verset 4 balobi na biso boye. La gloire de l'Éternel s'éleva de chérubin et se dirigea vers le seuil de la maison. La maison fut remplie de la nuée et le parvis fut rempli de la splendeur de la gloire de l'Éternel. Et l'ongwe, et sika ba chérubin zaki, et mati, et yeko telema siko na kati balobi, ndako mobimba etonsami na milinga na kembo na Nzambe. Na lingo comprendre que ewuti na lieu saint de saint, et pas oyo, normalement, la présence de Dieu c'est kouvana. Et l'ongwe wana, et bimi, et yeko kota na kati na otoki kodobalelo oyo, le lieu saint. Quand on a le lieu saint de saint, awa, comme le lieu saint. Donc, na kati awa,
na nkembo na nzambe etondisi ndako mobimba. Mais esuki wana te, ce que tangi lisusu na Ézéchiel 10 toujours, na verset 19, sikoyo, balobi na biso boye, les chérubins déployèrent leurs ailes et s'élevèrent de terre sous mes yeux. Quand ils partirent accompagnés de roues, ils s'arrêtèrent à l'entrée de la porte de la maison de l'Éternel vers l'Orient, et la gloire du Dieu d'Israël était sur eux en haut. Au comprendre ngande komolingami. Nkembo na nzambe longo na lieu saint de saint, eye kokota ekomiti na kati ya itonga, et kalamingi te elongwe e bandi kotambola bandi kokende pembeni na porte na libanda. Et comité na porte, pour na porte pas ba chérubin ba angelou, ba ngotango ba se déplacer, ba côté na porte. Yango pen kembo na nzambe côté ba likolo na bango na porte. Tala sikoyo Ézéchiel 11 na verset 22. 11 verset 22. Bible les chérubins déployèrent leurs ailes accompagnés des roues. Et la gloire du Dieu d'Israël était sur eux en haut. Verset 23. La gloire de l'Éternel s'éleva du milieu de la ville et elle se plaça sur la montagne qui était à l'orient de la ville. Oh, ndokomolingami. Nazo ne losusu mamoke. Tango mosusu ogobungisa makanisi. Na Ézéchiel 9, chapitre 9, verset 3. Gloire à Nzambe est télémi. Et l'ongwe na lieu saint de saint et pas oyo ebandaki likolo ya ba chérubin et ye kokota na kati na etonga na katikati et l'ongwe na lieu saint de saint comme na lieu saint ba na katikati na etonga etondisi et remplir nuée présence de Nzambe ezaki wana kala mingi te et poussani l'ongwe ke kokomaki na porte parce que ba chérubin ba l'ongwe ba temi na porte et temi nango na porte mais tant to komi na chapitre 11 oyo tant to komi esika oyo chapitre 11 oyo balobi elongwe sikoyo na porte ebimi ekei likolo ya ville etelemi likolo ya ville etelemi likolo ya ville et elongwe ekei kose place kovanda likolo ya montagne. Oh ndeko molingami ezali lokola ndeko molingami nzambe azotalisa biso koloba ete na lingo tala schéma oyo malamu aza kotalisa biso koloba ete tala nkembo na nzambe eza kolongwa na lieu saint de saint epai oyo esika oyo esengelaki vanda na kuna na kati epai oyo présence ya nzambe ezali makasi elongwe esika bi makambo bazali kosala na kati na etonga na temple oyo nazokoka yango susu te nazosepela te nazokoka te eza kolongwa elongwe ekomiti na katikati ya église ekomiti na katikati ya église etelemi wana mais eza lokola eza na wana ezali baterme na ngai nakoki koloba yango boye evandi lokola niti na mwa regret moke niti na mwa regret ondenge ezotala nanu na nsima tala epai nazalaka na longwe bazolonga na epai nazalaka nalingi bango mingi nalingi totika na bango to fellowship to communier ensemble mais tala makambo azali kosala mwana vanda oyo ezali te mais evandi na katikati mpe evandi mwa moke mais tango etali mpe makambo ezokende na katikati kanisa na katikati nde epai oyo les 25 hommes babalaki moto na bango bazali kotala wapi bazali kotala Dieu soleil ayaya esepeli te nkembo na nzambe ebandi kopusa na lisusu elongwe ekomiti na porte evandi wana ezotala na porte ezotala po bachérubin baye batemi na porte nkembo na nzambe etemi likolo na bango eya lokola elongwe kuna ezokende me na mwa regret na mwa mawa bazobenga na ngai na comportement na bango bazobenga na ngai na makambo na bango bazobenga na ngai na attitude na bango bazali kobenga na ngai na misala na bango misala mabe misala malamu te nazali kosepela na yango te mais nazali kokende po moyen na supporter ezali te moyen na vana na bango ezali te po soki natikali bakozika bakokufa mais nalingi te bakufa nzambe aza kotambola malembe akotambola malembe na kati etonga na nzambe alongwe na lieu saint de saint akomi na kati na église mobimba na kati na etonga alongwe susu apuse pembe na komi na porte epai ya komi ezali mawa mingi azotala nsima po yeba mais nazokende porte yango na kobima soki na bima ezali mawa